album là, comment on dit? Titre. Album, titre était album. Album mes amis. Album. Bon moi. T'as raconté un album, bon moi. Album na yo. Sans sorte album. Té. On le fait en chanson. Sans son. On chanson. Avec album. Té. Album wap sans sorte avec album. Album na yo. C'est combien de chansons? 11 chansons. 11 chansons. Album wana. Il y a 11. Album il teta. Sans sorte avec album. Album il teta. Au comment tu n'es pas ma vie. Album il était sans son. Ça me. Mais bien. Et ça combien de chansons? 11 chansons. 11 chansons. Sur 11 chansons on a. Comment on nini? Il y a 11 chansons on a. 11 chansons. Yorobom taili comme. Pour y mettre comme même na yena ya chan. Bon oyo bimisi oyo comment on ça nini? Chanson. Chanson oyo bimisi. Son. Hein? Son. Chanson. Ah. Nini? Son. Son oyo bimisi oyo. Comment on nini? Chanson. Chanson. Bimisi Minama Words. Minama Words déjà chanson non? Njembo, Njembo. Titre Njembo ya Minama Words. Titre Njembo Minama Words. Kasi ndenge titre Njembo za Minama Words. Titre mususu pesa Njembo mususu pesa ezape na titre nango non? Ezali. Parce que na nyonso wana ya kona beta featuring na mtu moko ya Brazzaville. Ya Chine. Yaka. Boyemba shikishino toni. Nalela yo. Bebe yaka. Nalobayo. Njembo Minama Mona na bimisi ne ba poster te poster. Mais yo là non promotion non. Il faut venir voir pègle. Ba télécharger petit Njembo petit file. Ba poster ba phone. Bo télécharger deuxième tokos. Bo télécharger na ba post phone. Bo chat partout et ça la bien. Fallait pour pas perdre sa chance Njembo mona e beta et ça la bien. Tokos. Tokos. Aigle. Maman na bini mboyo. Akipaka makambu ya batu te. Et maintenant c'est moi faire ya jaloux. C'est mon frère il ya jaloux. Yo ne sheki na kipa mambo batu te. C'est mon frère il ya jaloux. Katan c'est moment ya faire amke. Nakipaka makambu ya batu te. Nakipaka intérêt na ngai avenir na ngai na mambo afali. Soki na bini na tutu bolanda biso. Nakipaka mambo afali pupa makambu na ngai. Beta tele moi inosibi. Nakipa mambo batu te. Pakipaka nkokoli. Nakipaka ngakuju mama nakipaka. Well, guess my weight ke. Olingi nine bebe olingi nine soki beba mbongo na pesa ya soki polingi bilamba nalingaki na pesa bana yovana na ndako. Est-ce que vous avez chanté? Na za chanté point. Ouais, otanga bakumba ba mise. Na lobby na yembi bango. Est-ce que vous avez chanté? Na yembi. Selon yo nzembo inosibi oyebi ngo. Mais non to yemba ba nzembo ba kinyo shawo. Inosibi. Obi na olingi nine bebe na yemi guys maete yewana. O sing guys maete na yembi ko mishuma. Yo pe ba pesa yo. Amana ngai olingi nine be na ningaki na pesa bana yovana na ndako na nga serate olobi na ngai guys maete. Lelo ko mishusho obo. Yo pe ba pesa yo. Paki pakan koko na pa mama batute. Tu na ngano avenir na nga lobi makamu na ngai ngati. Nzembo affaire mo bukala pe sisi ya jaloux boy. Oui on dit. Na ebité. Nzembo faire ayemba jaloux. C'est la succès boy. Jaloux. Jaloux. Alors Nzembo affaire ya jaloux. Na bitango nyoso. Yo tonga kanga nikolo nyoso. Yo tika koto ngayo. Tonga so ngami no na komo na ngala. Tika koto ngayo. Mais c'est fali. Yo tonga kanga nikolo nyoso. Ye. Tika deluzi mon ami. Na yebi lobi Nzembo. Komo mayo pamba likundu. Nzembo ya feri ya jaloux. Na ya mwana yembi. Nzembo ege. Jaloux. Na ebité mais jaloux. Non la jaloux. Ya ona yembi jaloux. Jaloux. Tika deluzi mon ami. Ekoboma yo pamba. C'est pas toi faire so wa bi Nzembo yembe za falite et za feri. Et ça aigle, même bien aigle. Alors c'est bon, merci. Et donc moi hérité pour ce gars ouais. Hérité.
héritier. Point héritier. Héritier. Point héritier. Le mot héritier bien. Dis-moi héritier bien. Point héritier. Bon, là, comment c'est le point c'est le. Nathalie comment c'est. Le mot c'est le c'est pas non. Naki pas mamba tuté, na yebi ngopete. C'est le. Na yebi ngoté. Mais Nathalie comment les point. Jusqu'au moment dans la guerre na fali, yo comme ça était guerre na yo. Voilà dans la guerre à tuté. Oui. Est-ce que fallait comment na miri na tonner la manègue na la guerre abattu. Bon, pas tout nous inospi, rien. Faire rien. Mais guess ma wete olobi. Est-ce que fallait comment na miri na yanda ko donner la mato na clip na qui na la guerre abattu. Na vie héritier c'est bon. Mais toi la celle yo na ki pas maman batuté. Est-ce que fallait azana na batu. Est-ce ça va qui na émission qui était na na moto. Mais le mot ya Kofi Gaza fait quoi? Salozonga na kulembe soki ozongise okoyoka samba milelo o atakutu moto wabeta kangunga okatoliko soki ame menamo osampona kokokokoko fumola ndako nga na kota kokokokoko fumola ndako nga na batama yango naki wana papa moi papa yo boya papa te bien les lots ko so faire sepel na yo abia zoyo okoma ndaku na ye akipokwa omekande we razwa héritier non on n'a pas na